Bonjour à tout le monde, les amis, tunabino Gilmas. En tout cas, nayaka na ba nouvelle, nayaka na ba news ya kitoko. Merci nabino batoza ko s'abonner. Bino batuboza na posa penda ko tala vidéo o tina suka na ko chela bino ba image nyoso tina suka boko tala. Merci nabino ba o boza ko liker, boza ko partager ba vidéo na ngai. En tout cas, do sala kitoko. Ken pe na muta meseni ko finga, auti ko finga kutu, auti ko finga nana ketchup mwasi ya fali pupa. Afingi mwasi ya fali pupa. Abimisi buzoba ya F victime libanda. Abimisi bolumbu ya fali pupa libanda. Abimisi mutakala ya fami ya fali pupa nyoso libanda. Kaka pona bilobela oto za lakanango. Ifoto ye kola konini ko tourne lang. Tourne lang avako loba makambu. Lelo makambu nao nyoso ebimina pwasa. Pona buzoba wana. Pona kulukisa babezi. Pona kulukisa bano ba abone, ba view, okomina kofinga mutu alei sakayo, ofingi familia fere gola. Ofingi fere gola ye moko, ofingi tina familia elarji ya fere gola. Ofingi familia ya ba wenge nyoso, ofinga ya wera sori mutu o ya yebi ya yebi. Nzoka nde familia opeza la kanango biete, na lakisa ki deja ba video na yo ya ndeko na yo, o nani Angel soki muswahili na Londres via zako sala via vitrine nzoka nde ozana ndeko na ope mususu koko Arafat makambo zako sala na ba miner na niveau ya poto eza makambo ya soni soki olingi bato banda kolakisa yo na public te banda ko bate la pe lolemo munoko na yo banda ko bate la munoko na yo po eza ko pesa kitoko te botala ba video ya ndeko ya nani ya Ken piana na niveau ya Londres o zako sala makambu ya busoto na bana mike bana ya bakenza nde makambu zako sala na bango lelo soki bakangio bachona boloko vina yo ozako chango a danger tala biloko zako sala na bana mike otolo batengana za defenseur ya droit de l'homme nako défendre bana ya boy nako défendre ngo bien tala biloko zako buzako sala na vina bino mobimba tala makambu zako sala ozako filmer biloko ya boy na ba réseaux sociaux nde famille na bino ken piana famille na bino za boy. Me yo ozana sonite, ole kaka na ba rezo sosyo, ofingaka, ozako fingaka ba famia batu nyoso, ondire yo ozana famia kitoko. Ero fingaka ba famia fere gola, okaniske yo pena ozana famia propre. Lelo otiko bimisa bolumbu ya fere, ya fali pupa libanda, ufingelie mwana mwasi akabakate, oebi eloko nilo ngiko definir na makambwana ero lobiboye, ata soki lelo oleki na rezo sosyo ko senga bolimbisi. Ata soki lelo sengi pardo. Me malobese kendeki. Video nyo so o sengeli pardo batu misusu bako yoka yangote. Me oyo finga ki deja fali pupa osyo baby saki. Lelo soki okimi mbangu na owelisi mbangu na ba rezo sosyo. Pona ko senga pardo. Se paske oebi ke basi bache yo presyo mingi. Bache yo presyo makasi. Pelo ko zeko banga ba foto oyo ebimate yango sike se bimaki deje se bonana kitoza na ngonyoso yango tolobaka biso toza ba policier toza ba undercover to ebi makambu nini boza ko sala bande ko nonyoso na niveau ya Londres baza ko sala buzoba makambu ebele lelo sika babandiko bimana bana mike bana ya mike tala sika za ko filmer ti nzoto ya mwana mwasi nzoto nyoso na ba rezo sosyo za ko filmer yango mutu ya boye atabino moko. Sika yo ken piana, ero za kufinga ka batu, ufingi ba famie, sirtu famie ya batu. Tala sika famie na yo. Soki tokena ndeko na mwana mobali yo koko Arafat. Vina ye, soko tali ba video na ye, okena ba Facebook na ye, vina ye eza penza alambo. Vina ye eza, aza na vite, aza mutu ya vite, ba maboko ya ba bandaje, eza, ondire muyibi na nivo ya poto. Vini ni ya malonga mutu yo ako kiko, kopesa pena mutu. Mutu oyo ko kiko tute la tolo aza na poto nde ye oyo. Vi na ye eza doke via ba clandeste. Vi normale penda oyo mutu akiko loba nazo vivre na poto eza te. Pourquoi ba bimaki na poto na kende, na kongo ba kene poto. Kosala nini via boye. Onde vi pena oko lobe la keno nde konangaza na poto. Ba kende kota la pe aza ko vivre boye. Même chose avec ndeko na oyo mwana mwasi wana
Angele muswahili. Ye kaka bino boza batu ya kufinga kabatu. Metala bota la kape vina bino. Bota la kape vina bino. Bomi tala kama kamboza kosala. Mutu neti tala ba foto ya Angele kaka ndenge ya za. Soki ya tie makiyaji, ya tie make-up ndenge ya komaka. Na ndenge, na sa makiyaji ndenge ya zalaka. Mumwasi ya boye, boke nde kubalasa ka epe ndake no yende boye na boye. Erba toke kotala vina ena ndenge ya logik na nivo ya Londri. Aza mwasi ya ba vitrine. Mwasi ya passe-partout. Mwasi oyo pena abongina batu neti ba Marie-Laure, batu bakota na ba nini, na ba live ya ba Marie-Laure, ya ba Karine Mokonzi batu ya boye. Mwaza kende kochia epe na olo baki uza na famiye na nivo ya Londri. Famiye yango basala kabiloko ya boye. Soki pena lelo mtu afani na esprit, keno ngana za mikiliste, baki ende kolobela pe mtu ya boye. Batu oba za koyoki saba mikiliste soni nde batu ya boye. Bande kono oba za koyoki saba soni na ba mikiliste ya Londri. Soki mtu atali batu ya boye, azo buleke ba Londoni nyosu baza boye. Nto kande baza na bango bongo te. Mais si banda ko doze avant ole kana ba réseaux sociaux banda ko doze parce que ozape lo côté vina yo ezape normal oza danger ko le ka batute batuna yo ya Londres nde baza ko pesa sika idéologie soki bino boza ndenge nini soki ozape na mutu ya famille éduquée soki oza na famille éduquée okola na éducation makambo loba ka pende nga keza la bongo te soki bokola pena na éducation nde batu oyo nde konaya kokoa rafati aza kosala makambo ya boyete soki bokola pena na education nde Angel Muswahili azo sala biloko ya boyete nde atika mekaka bino batu aliboso koleka na ba réseaux sociaux kopesa batu education yo mutu aliboso koleka na ba réseaux sociaux kofinga ka ba famille ya batu yo mutu aliboso koleka na ba réseaux sociaux kopesa batu ba leçon morale. Iyo sika nanda kuna yo ozo koka kopesa bango leso morale te. Ozo koka kwedike bango te. Oko ya kwedike batu nini na ba réseaux sociaux. Ozo mwona ba mababe ba malchance obino bo kreya deja kufinga kabatu. Ba malchance deja bo kreya kuchola kabatu. Leloza kolandabino ekomi kolandabino na ndenge ya mabe. Tala biloko ya boe mutu penza normal. Mutu azana mutu na heza kusala. Mutu oyo pena mutu ezo sala. Tala mwana muke, tala elongi ya papa oyu, papa mukolo, mwana ya boye. Je mafu soki ba FBI ba yuze biloko ya boye, paske ezana ba réseaux sociaux partout, tala biloko uza kosala. Makambo ya soni penda tala, makambo ya soni. Papa mobimba, mwana pe mwana mukete, papa mobimba azo sepela. Nde makambo yaki kosala na Londre yangoyo. Aziba visa ya koya pena na poto asala makambo ya boye. Mwana muke mwana soki ba 14 15 ye oyo. E puiso mutalobi ke ozolo ba mabe. Mutu alo ba mabete na makambo ya boye. Ndeli yaya akeni pia na ye wana, yaya na ye propi, ye wana ye. Mwana muke ya kenza, tala papa ndire mutu ya basekanta, makambo azako sala, azako se respectete, tala biloko. Nde via mutu, via bakeni pia na yangoyo, vina bango yangoana. Mutu ya boye, akende kopesa yo koseye sika, mutu yako koseye yo na nini? Mutu yako koseye yo na likambo nini? Ona lobakate. Mutu ya boye ako koseye ya nini? Yosika nani keni pia na mutu ya boye ako koseye nga na likambo nini? Lobali susu, poyo mutu meseni kofinga. Ba dosye na yo ezae bele. Nazana ba dosye ya ba nani ya ba vensana. Yobisa kiyo deja mukoloba koloba mabe. Ba tika na bango koloba. Mukoloba koloba na kobimisa. Nazana mbutalikasu ya ebi makambo ya nini ya ba zambi. Ayebi ya ngobye. Mukolo na kobimisa. Na ba kombo eko zala. Frank Stema ya yebi, bango ba mekakate paske, ba yebi soki na meki, ba meki, ekobima. Yo so mekaki na yo, na yebi saki yo na kubimisa, na bimisa ki andeko na yo mwana mwasi, lelo na bimisi andeko na mwana mubali. Sika, yeko lako zala, mutu ya kimia na batu nyoso, zala mutu oyo, ozana
esprit. Zala mutu oyo aza mutu ya komikitisa. Zala mutu ya komikitisa pe. Na soki te eko simba te. Lelo ba verite yango yebimi. Ezana batwebele ba yebi yango deja. Me bango bazo banga ko lakisa. Mengana za mutu oyo na lakisa kanangai. Yango neko lakisa. Antuka doze banda ko pesa batu respect ya puwa na bango. Makambo oyo ya rezo sosyo. Soki oyena kofinga. Oko za bareturna yo. Antuka one dale bo. Bo continue ko sabone. Bye.